IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Samaloba na Nzambe, komi bonza, bien aimé, na kosalela, oezali mibeko na Nzambe, et nanzela nango lo sambo na biso, Nzambe akoyamba yango, et kozala lokola parfum bon odeur, pe nyonso kosenga nanzela lo sambo, okozwa yango. Alors, ebele mingi, kati na biso, tomi pesaka mingi na balo sambo. Tomi koti saka vraiment na lo sambo ba mosu bazo kene même au-delà na ba prière ba mosu ba botagne ba mosu ba kene mangengenge ba mosu ba kene ba luzizila ba mosu bazo kene ba tendance ba mosu na bandako na ba église, c'est bien, mais loko moko na lingina souligner oye bango malamu ke lo sambo ezaka exhaustive o Nzambe yokaka soki d'abord otosaka mibeko na Nzambe. Cela veut dire soki oza moto oyo bongola motema, moto oyo ndima déjà repentance, okoma ekelamu ya sika, otika makambo nyonso ya mabe, bien aimé olanda liloba la Nzambe oyo liloba la Nzambe oyo bien aimé elobelaka biso yo na ngai totosaka yango wana bien aimé lo sambo na yo kozala kitoko ekozala lokola parfum bon odeur. IHP Média, la chaîne qui vous édifie. Bien-aimés dans le Seigneur, bonsoir, bonsoir. Et je suis vraiment dans la joie. Pour na beaucoup tali susu na poko na lilo pour étaler le sambo. Le sambo il y a un des clés. Bien-aimé, il y a bénédiction. Puisque clé fungola ganyonso ezande le sambo. Toujours bien-aimé dans notre prière d'intercession mondiale. Alors aujourd'hui, avant la prière d'intercession, nous aurons partager pendant 5 minutes une petite exhortation, puisque dans tout pour tout, le Balanzambe est d'abord nous. C'est pourquoi vraiment merci pour beaucoup d'années pour te boyambi biso na banda ko na bino na ba salon na bino bien aimé, ce n'est pas donné à n'importe qui, et ça grâce que tu pas dans Nzambe pour te partager portion à parole oyo Nzambe s'appelle que te partager ngo ngai na bino na poko na lelo na mukolo na lelo na semaine oyo na mois oyo bien aimé ezali à novembre pe année 2021 ezali année accomplissement pour na bana na Nzambe. Alors tu commences à partager ngana bino na livre rokene na oitali livre Proverbe chapitre 28 verset 9. Bien aimé, tu vas partager exhortation na biso na livre à Proverbe chapitre 28 verset 9. Je lis au nom du Seigneur Jésus-Christ de Nazareth. Si quelqu'un détourne l'oreille pour ne pas écouter la loi, sa prière même est une abomination. Donc je vais reprendre encore une fois de plus. Si quelqu'un détourne l'oreille pour ne pas écouter la loi, sa prière même est une abomination. Moto oya boya kakolanda mibeko na yawe. Oya boya kakolanda mibeko na kolo. Oyo motema na esepelaka te na maloba na Nzambe. Bible lobi lo sambo na ye yawe akondima yango ata moke te. Cela veut dire moto ya boyaka kotosa mibeko na Nzambe. Mais ye amipesa kaka na lo sambo. Yazwaka contrôle te akosala d'abord ye moko examen de conscience nazotambola ndenge nini vis-à-vis na parole de Dieu, mais se donna kaka na ba prière na ba montagne eza bien, mais la Bible nous confirme que lo sambo na ye Nzambe akotika la koyoka ngo ata mukete. Cela veut dire tolingi vraiment to exhorter bana na Nzambe pono etali kosala mukano na Nzambe, komi pesa kotosa maloba na Nzambe, komi bonza bien aimé na kosalela oyo ezali mibeko na Nzambe, et nanzela nango lo sambo na biso Nzambe akoyamba yango
et kozala lokola parfum bon odeur pe nyonso kosenga nazali na losambo okozwa yango. Alors ebele mingi kati na biso tomipesaka mingi na balosambo, tomikotisaka vraiment na losambo, bamosusu bazokende meme au-delà na ba prière, bamosusu ba botagne, bamosusu bakende mangengenge, bamosusu bakende ba luzizila, bamosusu bazokende ba etandasi, bamosusu na bandako na ba église, c'est bien. Mais loko moko na lingina souligner oye bango malamu ke losambo ezaka exhaustive o nzamba yo kaka soki d'abord otosaka mibeko na nzambe. Cela veut dire soko za moto yo bongola motema, moto yo ndima déjà repentance okoma ekelamu ya sika otika makambo nyonso ya mabe bien aimé olanda liloba na nzambe oyo liloba na nzambe oyo bien aimé elobelaka biso yo na ngai totosaka yango. Wana bien aimé losambo na yo kozala kitoko et kozala lokola parfum bon odeur liboso na nzambe ndenga yokaki losambo ya Noé alobi ke koma lokola parfum liboso na kolo nzamba ya nolaki Noé pe atiaki elembo ke na koboma lisusu mokili te na ndenge ya deluge na mai à cause ya losambo ya Noé po ezalaki losambo malamu. Eloko moko toki kotira attention kati na bomoi na yo na ngai koyeba eke oui kosambela eza bien. Vraiment que l'occasion de la losambo na ba jeune na ba retraite nyonso eza malamu. Mais loko moko toyeba ke nzambe andimaka losambo ya moto atosaka mibeko na nzambe. Kotosa mibeko na nzambe, cela veut dire kolinga moninga na yo, kosepela na moninga na yo, koyina ndeko na yo te, ko garder rakini te, bien aimé yo papa ninga mwasi na yo ye wana nzambe apesi yo yo mwasi mikitisa bien aimé liboso na mobali na yo bana totosa baboti na biso na makambo nyonso bien aimé bondela pona ba autorité po te nzambe apesa bango makoki po basala malamu po te tobika bien aimé kotosa kotanga liloba na nzambe butu moi koyiba te koboma te kozala jaloux pona ndeko na yo te bien aimé nyonso nzambe asengi na ngai soki toza kotosa yango soki toza kosalela yango okomona ke losambo na biso ekozwa biyano. Mais soki tozotosa makambo toza kose contrôler kutu te toza komibonzaka na losambo po te nasambela mpo nzambe ayoka ngai Bible elobi ke soki ozotosa kutu mibeko na nzambe te losambo na biso ezali pamba. Okosambela na yo bien aimé des années kozwa no résultat te ozoloba nzambe asalaka te or yo na ngai nde tozotosa mibeko na nzambe te. Ozomona Bible elobi ke ifo ntango nyonso bien aimé oya losambo ezali kotika ndako kotika koya komibonza liboso na nzambe. Mais okomona mutu ya komipesa losambo mais église ayaka kutu te et même soki ayaka na lolenge nini et matin ya bazote ya biso tozo yoka ngo ezoleka ka mupepe ye kuta za kuna te mususu kuta za na église makanisi na nyonso za na ndako mais nzambe akosepela losambo no ndenge nzambe akoyoka losambo no ndenge ba mususu kuta zo ya losambo mais azala ba décision azala barakini na batu azoli kututika na nazonga soki nazonga église tokoyeba na ye na ngai mais losambo wana na yo losambo priere kosala nzambe akoyoka ngo ndenge bamosusu batonda na lolendo makasi komimonaka yende ayebi yende akoki bandeko nyonso wana bayebi te bakoka te yende biloko ya ndenge wana kotyola baninga bien aimé nzambe alobi mikitisa zala humble. Moni soki oza humble korespecte mutu nyonso kotosa mutu nyonso okomona ke losambo na yo nzambe akoyoka yango mpe elobi bien aimé akoyeba na kopesa oyo ezali posa ya moto au-delà même de nos pensées au-delà de nos demandes nzambe apesaka biso koleka ata makanisi na biso yango sala effort ke banda lelo oconjugue ba effort bien aimé mpona kotosa eza liloba na nzambe kotosa mibeko ya église kotosa oyo église ezosenga eza malamu puisque bible elobi oyo tokangi na se ekangami na likolo oyo église efungoli na se efungoli na likolo mais yo nano bien aimé otosaka ata mibeko ya église na yo te otosaka ata bakambi te otosaka ata bapaster te mais lole kofungola mpo na ndenge nini yango bible elobi ke fo kotosa nano mibeko so otosi mibeko ezala église puisque l'église c'est la cap bien qu'on a colo, vous allez voir que tout ce que tu demanderas bien aimé nzambe
akopesa yo. Voilà nasengi nasungi ke omisalisa banda lelo tosala no pasteur tosala mokambi na yo tosala mibeko église tosala liloba na Nzambe ndenge osenga etango kosenga puisque église ndenge kofungola lola pona yo po ke loko za ngo besoin epesamela yo. Alors vraiment Nzambe azwa lokumu bien aimé na butu na lelo na etenia liloba oyo Nzambe ayebi kokabola yo na ngai po ete toyeba na komisalisa avant même fin de l'année bien aimé soko changer okomona bikamo na Nzambe okomona bolamu na Nzambe et avenir no ekozala meilleur, tu vas prospérer, tu vas marcher bien aimé de prospérité en prospérité et tout ce que tu demanderas à Dieu Nzambe akopesa yo pe bolamu na Nzambe kotalisama na bombo na yo. Merci Nzambe apambola yo na écoute oyo bien aimé les tenir oyo ezali à partager to sali na tongola lelo tikate Nzambe a pambola yo a pambola libota na yo a pambola misala na yo ndako na yo ba projet na yo na Nzambe a réaliser yango bilaka na Nzambe kokisama malamu kati na bombo na bino et puis sima toza kolanda prier tozo kota na prière intercession mondiale bien aimé olongwate otikate zalaka na position puisque tozo kota siko na dimension ya prière et kolo Nzambe akoyeba nako pambola yo. Merci Seigneur puisque on s'appelle qui te partager et na liloba oyo et ba nyoso Nzambe ba yoki pe ba na misala tikate lipambolo na yo ezaliko na bako pesa pe makasi baba zaka père éternel faible baba okate ko sala liloba na yo et que Nzambe opesa ngo makasi bakoka basale lango po ete komone zo lokomo na pambo esu mabota nyoso pe na pambo le père éternel ba na Nzambe nyoso et ba na ba ebi ote ba ye ba yo et po ete komone zo lokomo na pambo le nyoso na komone esu masela zarete. Amen. IHP Media, la chaîne qui vous édifie.